Nzambe na ngolo. Oh Seigneur. Allez, pas nanani. Mon bikis na bat na sera mon kibreli comme na yo. Oh ya wana biso. Ngolo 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 sembola loboko na yo kati na bomoi na ngai. Sembola loboko na yo kati na libota na ngai. Sembola loboko na yo kati na mosala na ngai. Baini basambwa baini bayoka sonyo. Baini batatola kombo na Yesu lokumu kolo masala kimi pai wapi kana moto ndia ya kolo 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 sembola loboko na yo katina bomoi na ngai. Sembola loboko na yo katina mosala na ngai. Sembola loboko na yo katina lingomba na yo kolo bapasi ya mokili ezali nde konyokolo ngai. Bapasi ya mokili yo ezali nde kopemisa ngai. Balingi ngai na beba balingi ngai na kufa kolo. Balingi ngai na sambwa balingi ngai na beba kolo. Kolo kopesa nzela te. Oya ya malamu Yesu. Bapasi ya mokili ezali nde konyokolo ngai. Bitumba ya libota na ngai ezali nde kobebisa ngai. Balingi ngai na beba balingi ngai na sambwa ya balingi ngai na kufa balingi ngai na beba nkolo. Kolo kopesa nzela te. Oh kolo bakozala lokola ngomba na Siona. Yango ekolenga te ekokwea te kasi ekotikala seko na seko.
Amen. Libota. Libota na mwana na Nzambe. Amen. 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 Kimia boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu. Esengo ezali. Soki esengo ezali betela na Yesu maboko. Balinga mina mwana na Nzambe. Libota na kolore ya biso Yesu Masiya. Moko na moko abeli na ndako na Nzambe ko molelo aye kopesa tata yawe na ye lokumu libele na ilungu na mwana Yesu Masiya pela nguya molimo mosa na mwana moko na moko abeli na kati nesika oyo pe moko na moko azeli kolanda biso na kati na ligne na direct bisika bozana bandako mutu nyonso makanisi na eposa na ebele manakati na culte. Amen. Vous avez un sengo pour être présence ya Nzambe et vous allez habiter sika moko mine vous allez boki yango yamwana yamba makamunyo sotoko bingani ba Satana azana biso soki mokete na mokomo lelo santo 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 Yahweh Nzambe tata mozina ngona tata za ko za lipo za seko santo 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 Yahweh Nzambe tata mozina ngona za lipo za seko santo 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 Yahweh Nzambe tata mozina ngona tata yozala ki ozali be okozala seko na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi nazali kobimisa yo Satana molimo na mbindo ozali na nguya moko te ya kotelema liboso na bana na Nzambe kopika mana kati na mayanga nyonso moko malelo yo Satana molimo na mbindo na ba ministre na nyonso nazali kobimisa yo na ngonga oyo bisika bazali na bandako bipai ya ndenge na ndenge molimo nyonso na mbindo na kombo na Yesu bima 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 kimia na kombo na Yesu. La kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi miango nyonso ya Satana mikakata na difficulté nyonso wesi ko telema pona ko bebisa lianga na mokombo lelo ko bebisa bomoi ba pati na Yesu Masiya nazali ko panza yango na kombo na Yesu pozana kimia na kombo na Yesu na ko belela milimo makanisi mitema ba pati na Yesu Masiya nyonso esike zomi bango na bandako bipa na ndenge na nzela na obazali awa na kombo na Yesu bile manandako na Nzambe lungu na Satana bile malikoso na Yesu kimia na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi mukoma lelo nazali kufungula nzela moko na moko nzela likaba molimo nzela bakaba musuni ba droit de Masiya Yesu apeseke na moto fungwa ma kimia na kombo na Yesu nzela moyini Satana maloba ndoso amfutuma na kombo na Yesu kangama kimia ekamba libota na kombo na Yesu santo yawale kina ngoya tata zaka za lipo za seko santo yawale kina ngoya tata zaka za lipo za seko santo Yahweh Nzambe tata mozina ngoya ni yoso tata zaka za lipo za seko Alléluia. Yahweh tata, Yahweh la Bible mozalisi ya likolo na se kombo na ekumisama kombo na yo essentiellement. Tata tozo kisima tole pa na yo na kombo na kolo na biso mwana yo kinda Yesu Masiya. Ndego bateli biso balinga mina yo. Mokoto kumso mokomo lelo, mokonda kembo, mokolo na kembo, tata kombo na ekumisama tika kombo na yo essentiellement. Na yango wana topesi lianga na mokomo lelo na maboko na yo. Moko na moko wasiko bele manandako na mwana na Nzambe baike bazali na bandako kolanda moko na moko pambola moko na moko mwana na Nzambe accompagner biso na kita mokoma lelo e bandekino suka yo kamba biso mwana na Nzambe to sengelo Emmanuel présence na reza la kata biso na mokoma lelo kolo to kumbisio Masiya Yesu to siko sanjo na yo to pesi ezala matie na biso ezala malendi sa mokoma lelo ezala présence ya moko na moko lesika oyo ezala accompagner la présence ya Saint-Esprit. Bolimo mosantu soit contrôle ya makambo nyonso totoni yo kolo tokumbisi yo topesi nyonso na maboko na yo tika ete ngolo na makila mwana na Nzambe epanda kati na biso tokisa masipona okumulo tata ekebela mokano na yo Nzambe na kombo na Yesu Masiya mobateli malamu na lisanga molimo lelo lobi libele kino mwaseko amen. Boliko bosembo na kombo na Yesu. Libota na Masiya Yesu. Amen. Ina mabota nyonso bete na Yahweh na yo maboko nganga na esengo. Esika moko na moko zali tonga na esengo moko molelo. Ete moko na kembo ase pela. Amen. Est-ce que bete
Nzamba zali pona yo. Ameba na nzambe. Bible biso soki nzamba zali pona biso nana kotelemela biso. Mutazali te boyoki yango. Na yango wana moko na moko nkolo apambola ye. Bako bazali na kati na ligne bazali kolanda. Kolo apambola bino. Moto nyonso makanisa ebele maawa. Solo na ndaku ba distraction za kebele. Mais okangi télévision, otiki kaka télévision pour kolanda kilte oyo ezali ko salema. Belema na présence ya nkolo na yo Yesu Masiya. Boyoki yango? Moko na moko za nesengo. Eza na kati na ndako na Nzambe awawa. Oza nesengo. Po ezali mokolo ya kembo. Ezali mokolo mawa te. Oza kolanda matanga te. Oye kolela te. Mais oye koku. Babaki mokolo na dimanche ete moto no sasa nini? Akumisa tata. Amen. Allez, la temasa nini? Akumisa. Bongo yo mutakumisa kana mawa. Mutakumisa kana mawa te mutakumisa kana nini? Ya mwana betela lisusu Yesu maboko. Yo zali na ndako beta maboko. Beta maboko pona lokumu na Yawe na Bibele. Amen. Amen. Boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu. Libota na Masiya Yesu. Ela kasi ko belema oyo tozaliko yo katoli na biso ya bokomwa lelo. Na yango na moko okokamata buku na santo. Tope na lopoto babengi yango Bible na yo. Pe ekosenga mabongo na pasteur José akopondela pona ya mateya ya bokomwa lelo. Tata Moses kona semo yenge bene koma na kutu kumsesha ndo lama. Ngishimatone mingi kati na mboka no kona hukumu ya kwa mwa Yesu Masiya. Amen Seigneur. Sikobata ya dimota na yo kubandalende ko simamo kona lelo. Amo kona lelo ekati na ndako na yo. Unakuluka maluba momo moya mkona lelo. Ya mola ta docteur na yo. Oni sibi makati mtakata mkonza likolo. Yes. Eza la kati na prophète na yo. Oyo bingilisu kati na tonga mwana nzamba. Tike soki motukete na molili olata boboki tsa inspiration ya bokonza likolo e kitapota lensa likota na eba kotamba kati na lobalo to nzambe moko bande kope basiko za kati na bandako basiko za peka na siko dikate mitema na bango o disposer yango bayoka tolia mokona loko te pesa bango momo e batela bango na poso to ko balata mona kima ko nzambe. Alléluia. Yango soti ko tika ngo na mamo kona yo moli molo mo santo e batela lelo ki maseko. Amen. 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 Boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu. Libota na Masiya Yesu moko na moko kamata Biblia na yo. Buku esantu. Tokofongola bongo mateya ya mokoma lelo. Ezali na mukanda na baloma. Ou bien na français tolobi yango Romain. Romains chapitre 8. Verset 37. Amen. Romains chapitre 8, verset 37. Tokotanga maloba na Nzambe na kombo na Yesu. Tokotanga maloba na Nzambe na kombo na Yesu. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Amen. Tokotanga lisusu maloba na Nzambe na kombo na Yesu. Mais pendant toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Tokotanga yango na lokoto na lingala po ete moto nyonso ayoka yango malamu na lokoto na lingala. Utangi na komo na Yesu. Hallelujah. Kasi kati na makambo oyo yonso tokolekaka kolonga mpona oyo alingaki biso. Tangi lisusu po ete moko na moko ayoka yango malamu. Kasi kati na makambo oyo yonso tokolekaka kolonga mpona oyo alingaki biso. Amen. Amen. Santo, santo, santo. Ya oleki na muya tato za iko zalipo ko zala seko. Santo, santo, santo.
Yahweh qui n'a pas tata ozali ozala seko na seko. Santu santu santu. Yahweh qui n'a pas tata ozali pe okozala seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Yahweh na bibele mozali si likolo pe na se tata komona ekomisama essentiellement. Matonde pa na yo na nkombo na Yesu nkolo na biso mwana likinda. Ndeko siko batela biso tata na mokomwa lelo okomisi so nelaka opona koyoka parole no mwana na nzambe. Ya wana lata mongu no bobima mokomwa lelo longola esprit d'erreur mwana na nzambe que le Saint-Esprit ait parlé à travers yepe et discerné et bimisa maloba o mwana na nzambe moko na moko azala sauver na kata maloba ya mokomwa lelo. Topesi nyonso kati na maboko na yo ezala prophète makilena na tike na maboko no mwana na nzambe bayoki nyonso mokomwa lelo mitema ezala disposé mpona koyamba parole na yo mokomwa lelo tikete gloire kembo na yo eumena na biso libelaki momwa seko. Amen. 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 Koto kolingo mosembo na kombo na Yesu. Libota na masia Yesu. Amen. Tokotanga lisusu maloba na Nzambe pona bandeko o bayoki malamu te tope o bakoti sasa epi. Amen bana na Nzambe. Matin na biso mokoma lelo ezali na Romains chapitre 8 verset 37. Romains chapitre 8 verset 37. Tokotanga maloba na Nzambe na kombo na Yesu. Mais dans toutes ces choses nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Kasi kati na makambo oyo yoso tokolekaka kolonga pona oyo alingaki biso. Amen. Ibota na Yesu. Balinga mina mwana na Nzambe. Amen. Esengo ezali bana na Nzambe litea oyo ame bana na Nzambe. Yoka litea deja ebandi na elengi deja ame bana na Nzambe. Ezola kisa deja eloko nini oyo Yesu Masia asili kwa impose kati na bana na Nzambe. Amen. Ibota ame bana na Nzambe. Alobi kati na makambo yoka malamu kati na makambo oyo. Amen. Et puis alobi kaka makambo oyo apamba te alobi makambo nini nyonso dans toutes ces choses kati na makambo oyo nyonso elingi koloba makambo oyo nyonso nini po ete makambo eza ebele na mokili oyo bosembo te bosembo te. Il y a plusieurs choses etungisaka bato na mokili oyo. Malade ezali kotungisa mutu, crise économique ezali kotungisa mutu. Amen. Ba pandémie ezali kotambola ezali kotungisa mutu. Amen. Yo zaka na liberté te komi kopanza komi emprisonné moyo voyager ezali te komi tout le temps kotia masque. Amen. Eza makambo te. Amen. Libota bana na Nzambe yoka déjà lité ya o nengi bandi. Mais dans toutes ces choses nous sommes plus que l'idée ya oyo ya mokomalelo boy bakaete Romain ezali parti oyo molimo mosantu alataki penza apôtre Paul pona ko imposer eloko ya justice ya Nzambe. Amen bana na Nzambe. Parce que justice ya moto eli ko bikisa te, mais justice ya Nzambe nde ebikisa ka moto. Amen libota na Yesu Masia. Babengaka Romain l'évangile de Dieu. Romain ezali épître mo benga nini l'évangile de Dieu parce que déjà dans Romains chapitre 1er verset 1 apôtre Paul yema lobi Dieu a tininga pona pesa nini évangile na ye. Amen libota. Donc batba bika na liloba na Nzambe soki maloba oyo ye mokoma lelo ya monanu tokota na kati na profondeur ya leteya poete makambo ezoleka na mokili makambo ndenge na ndenge ezotungisa mokili. Bato mingi babosani Nzambe na bango. Bato mingi babosani ete ya quelqu'un oyo yo ami pesa ki ne kuluzu poete bango bakota na kati na lignée moko. Amen. Lignée wana soko continue yango okozala kaka vainqueur plus que vainqueur. Amen ibota. Parce que mutu azala na lignée wana eshuaka te. Mutu akota na lignée wana azala na échec de te.
Mutakota na ligne wana azalaka jamais la queue, azalaka toujours la tête. Amen pas dans ensemble. D'abord Jésus-Christ azali nani? Jésus-Christ azali kolo. Amen libota. Ondimi yango. Est-ce que bité Yesu Masi azali nsambi? Azali kolo na yo? Est-ce que kolo bete Jésus-Christ est Seigneur? Bana na nsambi. Na mokili oyo tomona ba apôtre ya ndenge na ndenge ba yaki. Avant que ba apôtre ba ya, zalaki ta ba prophète, ba ndenge na ndenge ba yaka avant. Amen libota. Bamono soto fuka melaka nzambe. Ah ya wona bibele, éternel des armées, ba pese ba kombo ya modèle na modèle. Ba pese ba kombo ya modèle, ba kombo bino boye so binga kuna Adonai. Oh Jéhovah Jireh. Oh Jéhovah Shama. Oh El Elyon. Amen bana na nzambe. Yoka ba tribu. Amen bana na nzambe. Pesa ba tribu ya ndenge na ndenge. Na bango nyonso wana atribu moko oyo elakisaka responsabilité ya moto. Ndeti tozali ya bana na nzambe. Soki moto aboti mwana. Moto azana niye moko abota te robe na nani? Moto abota na te azana. So azana mobali abota na te azana ni? Azana no moto sans enfants. Eza bongo te. Donc moi sans si a responsabilité pensa ça nini? Parce que azana yé moko eza bongo te. Amali bota pa biki na zana ngala moto ngolesa te. So ke musala salaire na eza nani? Asomare lamba te eza nani? Soki guerre bimi aoki mananani. Amen. Amen libota. Soki bitumbeye aoki mananani. Azana mutu rolanda te. Azana mutu robatela te aoki maye. Mais nzambe na bibele. Azana ki na tribu moko ute bandela mokili. Mais la tribu wana mutu moko apesa ki yango te. Aucun prophète, aucun rabbin, mutu moko apesa ki attribu wana azalité. Il n'y a qu'une seule personne, Amabana Nzambe, où il y a qui attribue la responsabilité. Amabana Nzambe, la tribu là, comme on a mot père. Amen. Amabana Nzambe. Babengaki Adonai, Babengaki El Elyon, Babengaki Shama, mais personne ne l'a appelé père. Mais Jésus-Christ est le seul personne, Amabana Nzambe, par qui on a vu il est. Amen. Moutapesa attribu wana ya père. Amabana Nzambe. Moïse l'accepte Dieu. Élie l'accepte Dieu. Bah l'accepte Nzambe. Mais personne nous a montré le père. Amabana Nzambe. Moutuma on a version le contraire que personne ne nous a montré. Donc par Jésus-Christ. Par Jésus-Christ, on est devenu fils de Dieu. Amen. Pas par Moïse, pas par Élie, mais uniquement par Jésus-Christ. Donc, quand tu crois à Jésus-Christ, on croit à la mort et à la résurrection, on l'envoie dans la lignée à l'orphelin, on l'envoie dans la lignée à bateau abandonné, on comme dans la lignée à bateau à pas, na tata, amen. Et il dit qu'on va dire, tant que guerre est allée koya, amen, il bota. Papa ce qu'on boti mwana, amen. Mwana n'a pas dit que nazala nani. Tant que guerre est ici koya, amen bana nazambe. Est-ce que tata va être responsable? La rotika mwana, guerre est là sala nini. Tant que pandémie est là sala nini. Tant que nzale est là sala nini. Amen bana nazambe. Voilà pourquoi le Père, amen bana nazambe, notre Créateur n'est pas seulement notre Dieu, mais il est aussi notre Père. Amen. Donc, on est sous sa responsabilité. Peu importe ce qui peut nous arriver dans nos vies, bana nazambe, Yeba était tu as un Père. Aujourd'hui, tu es capable d'appeler ton Dieu Père. Amen. Parce qu'il est ton Yokasiko. Yozenda tata. Est-ce que tata on ira tiko nanzala? Le loi est limité. Amen bana nazambe, aye pour rappeler yo. Moi nanangai, tu as un Père. Tu as un Père. Malobi no lelo, yoka au Père lobi. Dimanche passé, tu sais qui c'est qui est écrit et fait quoi? Moudaro le relais comme mamate. Amen bana nazambe. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a, par celui qui nous a aimés.
suka wapi okuna zobanga kama kolongola na musala okuna zobanga tokokende wapi ame bana na Nzambe lelo Yesu Masia aye ko calmer yo aye ko ebisa bana na Nzambe yeba ete tu as un père qui veille sur toi. Tu as un père qui voit ta maladie. Tu as un père, quand tu es seul, ce père-là ne dort pas. À son côté, là, même si mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel te recueillera. Et lui, mon père et ma mère me fait quoi? Mais l'Éternel fera quoi? Parce que lui seul est le Père éternel. Lui seul est le Père qui a même la carte na tombeau. Même quand tu es mort, quand ton âme n'a plus de corps, ce Père-là fait sur ton âme. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, parce que l'Éternel sera avec toi. Il sera avec toi comme comment? Comme un Père. Amen. Amen. Et c'est Rosalie. Est-ce qu'on va Amen? Alléluia. Yosiko yokobanga nini? Yokobanga pandémie, yokobanga maladie, yokobanga crise et frapper la porte na yo. Non, il ne faut pas avoir peur. Sois comme un enfant. Ou à quelle vacances? À combien de vacances wana? Moui ya salini. Aïbi. Papa, à l'heure qu'il y a des vacances, papa le bibo ça va, prends 5 000 €, vas-y, va te faire plaisir qu'il y ait la vacances. Amen, libota. Moi, la combien de vacances, libéla là. Akoma kuna miyibi basalini bayibi mbongo moi na ngakomina bayibi ngambongo na kosala nini na kosuka wapi amen akomi kolela akene boye mabe akene boye ndenge bibe biso na 142 atali na loboko mobali kuna moko ayebi akene na gauche moko ayebi zela kokima pesa nini parce qu'il avait oublié qu'il avait un père. Ou après ce qui est 5 000 avant à qui ne pouvait en vacances. Donc, il fallait qu'un coup de fil et pas une tata na papa. Bah il y a mbongo. Papa au salani. À côté d'un mbongo les sous. Amen les botins. Parce que ton père a beaucoup d'argent. Ton père ne manque pas les moyens. Papa à côté de la sous mbongo. Mais à côté de la mbongo à pas battre. À côté de la bokebi, ma kebi ici. Et on se retient de le peu couteau. Na armée ou combattre la yo kuna mer. Tu as des problèmes là où tu es. Aux acquis dans Nicolo, on a mon kilo et vacances. Maintenant, on y est à Jean chapitre 10, verset 10. Le voleur, Amoni Osali na yamo, Aïbio yamo. Mais Kobanga te, appelle ton père, Amama Nzambe. Appelle ton papa. Il est là pour te donner. Il est là pour te protéger. Il est là pour veiller sur toi, Amama Nzambe. Kobanga pona. Appelle ton père. Aïbisio. Et si quand il y a des place qui sont en vacances, on a beaucoup de choses. Aïe, vous voyez ça, yo. Makambozo tout en amont kuna. Kobanga te. Kobanga! Parce que tu n'es pas seulement vainqueur, mais tu y es quoi? Plus que vainqueur. Parce que tu es quelqu'un qui t'aime. Et cette personne-là, son nom c'est Jésus-Christ. Amen. Romain et ce sont ses responsabilités à mon tour. Parce que les langues chrétiens a comme irresponsable. Le chrétien aujourd'hui a donné un enfant. Amen. Jean et Bissibiso. À tous ceux qui l'ont reçu. Basungolu Yorben Banani. Bana. Amen. Ibota. Amen. Bana Nzambe. Est-ce qu'on est enfant de Dieu? Est-ce qu'on est enfant de Dieu? À tous ceux qui l'ont reçu, il les a donné le pouvoir d'être appelés qui? Enfants. Enfants de Dieu. Nabakoba yamie. Enfant. Donc, toi, yamba Yesu Masia. Apesio Bokondi. Yaroko Manani. Wananaye. Ezali bongo. Bible mutelobi na biso bongo. Amen. Bible ne mutelobi. So muta yambi Yesu. Andimi. Akominani. Mwanana. Mais tu es encore enfant. Alors, tu es comme un fils. Alors, tu es enfant. Parce que tu l'as reçu, tu es encore un. Si on regarde la carte de Galate, chapitre 4, verset 1er. Galate est ici, Amen, Bana Nzambe. Bateau va se comporter encore le rôle à Bana. Amen, Bana Nzambe. Bazali toujours esclave, quoi qu'il soit même maître.
Mais, Romains chapitre 8, Ezali maloba eba fils. Amen. Donc quand tu es fils, ça veut dire que on hérité pouvoir moko oyo enfant azalaka na yango te. Donc un fils à atteindre maturité, à comprendre qu'il y a un père pour moi. Amen. Amen. Yeba yango madame, ozali fils. Ozali enfanté, mais atteindre maturité. Pourquoi tu te comportes encore comme un enfant? Ozali ko kota la panique lokola mwana. Ozali ko zonga sima lokola mwana. Ozali ko fata na ndako lokola mwana. Oboyi ko sambela lokola mwana. Pourquoi tu as oublié que tu es un père qui t'appelle fils? Amabana na Nzambe. Romains chapitre 8 verset 14. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont qui? Sont fils. Amabana na Nzambe. Ne sont plus enfants. Ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu ne sont plus enfants, mais ils sont fils. Et l'Église avait été atteindre une maturité mokoboy, atteindre un niveau mokoboy, atteindre étage mokoboy, ensemble. Et puis, tant qu'on comme fils, après si on conduit, on conduit au Tobel la à père, ensemble. Il y a combien de père. Donc quand tu as des problèmes, tu appelles ton père. L'olé qu'on quitte là yo, parce que ce n'est plus un enfant, mais c'est un fils. Est-ce que yo se comporter le quoi enfant, toi se comportera le quoi fils. Bible dit quand tu es encore un enfant, aux arts esclaves, au yambi oui, na sambelaka oui, na kenara église oui, mais comment tu te comportes? Comme un, tu n'as pas de maturité. Mouto a comme fils d'atteindre maturité. Mais pour atteindre un niveau de maturité à fils, tu dois te laisser conduire par l'Esprit de Dieu. Romains chapitre 8 et la ils ne sont pas vaincus, mais ils sont vainqueurs. Parce qu'ils sont conduits par l'Esprit de Dieu. Quand tu es conduit par l'Esprit de Dieu, peu importe le combat qu'on est là, Amen. Parce que ce n'est pas toi qui conduis l'Esprit, mais c'est l'Esprit de Dieu qui conduit. Amen. Amen. Yokana molimo na Nzambe. Na commencer à faire des alika mo comme komalelo. Amen. Bana Nzambe Joseph. Oui, Joseph, hein? Oui, Joseph. Oui, bien, alors, amen. Oui, Joseph, alors, amen. Joseph, bana Nzambe, a joué la carte. Et la carte, oumele, tia côté la prison libérée, même au Colombo. Ndoto et l'otami, a boyé du solo à Joseph, hein? Ndoto et l'otami. Nanda Kouyanani, il y a Pharaon. Joseph a commis one. Et pas le pharaon. Va présenter Joseph libéré là. Robin Ndoto. Joseph. Ndoto Zalaki Bo. Boye. Pharaon m'a dit Ndoto. Si libéré là. Elle va si. Joseph a fandi. Joseph va dire Limbo la Ndoto. A Limbo Ndoto. Si. Pas de Nazaré. Et toucher mon limbo Nazaré. Toucher Pharaon. Pharaon a dit boye. Alors, y a-t-il quelqu'un en Égypte où Azali habitait l'esprit de Dieu comme cet homme? Amen. Ce que vous avez dit, la Genèse, va souligner esprit de Dieu. Donc, l'esprit de Dieu n'est amené que Joseph à atteindre un niveau comme premier ministre. Ce n'était pas la sagesse de Joseph. Parce qu'il y a des gens qui étaient sages qui étaient là aussi. Mais l'esprit de Dieu est bloqué qui même, sans ce discernement, et pas le magicien d'Égypte. Et bloqué qui sans, il y a Colimbo, pas le magicien, on va dire d'Égypte. Parce que Pharaon était entouré des gens. Azaki entouré na batondenge na nege ba sage, ba passer la spiritisme, ba occultiste, ba kokali ko discerner maloba wana. Mais l'esprit de Dieu, tellement l'esprit de Dieu a une puissance. Amen. L'esprit de Dieu n'est pas puissant, mais il est la puissance. Est-ce qu'on dit amen? L'esprit de Dieu n'est pas puissant,
mais il est la puissance. Comme l'Esprit de Dieu est déjà puissant, akangi miroir ya batu wana. Mutu moko na kati l'Égypte akolimbola ndoto wana. Nzambe akangi bandoto batu, akangi mayela batu. Po ete abimisa nani? Abimisa Joseph, molimo na Nzambe. Quand tu es habité par l'Esprit de Dieu, en une journée, quand tu es conduit par l'Esprit de Dieu, en une journée, Dieu peut changer les circonstances de ta vie. Parce que tu es habité par l'Esprit de Dieu. Parce que tu te laisses conduire par l'Esprit de Dieu. Namukolo moko, mukolo wana Bible bisibiso. Namukolo wana Joseph, balongoli manteau, bapesiye, bag, basali nini? Amen libota. Est-ce que kolo bapesiye yango? Mukolo wana balongoli manteau, basali nini? Balongoli bag, basali nini? Amen bana na Nzambe. Mukolo wana kaka. Amen. Joseph abalika mukolo wana. En une journée. Et les gars qui étaient jourtés, 3 journées, car mukolo wana, ba établir le premier ministre, ba pesier bag, ba couronner, mukolo wana ba sali lile. Joseph n'avait pas de fiancé. Oh qui copinage ndenge ba tout ça na landa mwasi wana na lingaye amen. Pas Joseph ezalaki mukolo wana ba pesier lion. Donc alani le lolo bien la muka comme premier ministre. Par l'Esprit de Dieu. Par l'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu est puissant. L'Esprit de Dieu est capable de tout. Quand tu te laisses conduire par l'Esprit de Dieu, tu n'échoueras pas. Si tu échoues, si tu es encore de l'échec, c'est parce que tu te laisses conduire par toi-même. Banananzambe, yoka malamu. Pour ça, nous avons kobi kisayote. Avec banananzambe, mayele nous kobi kisayote. Côté nous kobi kisayote. Même si on dit côté à Kolekanani, même si on dit qu'on s'appelle Kolekanani, mais c'est l'Esprit de Dieu. Nous devons comprendre plus que vainqueur. Soumets-toi à l'Esprit. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous aimait. Car j'ai l'assurance, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni aucune créature ne peut nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en qui rien ne peut, rien, rien. Est-ce que vous voyez que votre voisin rien ne peut me séparer de l'amour de Dieu? Mais cet amour-là est manifesté en qui? En Jésus. Parce que quand tu crois en Jésus, tu deviens le Fils de Dieu. Amen. Donc rien ne peut séparer ton papa de son fils. Amen. Rien ne peut séparer le père à son fils. Pourquoi? Parce qu'il y a Jésus qui relie cette paternité-là. Il y a Jésus qui veille sur cette paternité-là. Il y a Jésus qui veille sur tout. Amen. Si tu crois à Jésus-Christ aujourd'hui, relation de notre papa de l'autre année rétablie. Amen. Parce qu'il est ton père. Amen. Si tu ne crois pas à Jésus, Azaline est Dieu. Azaline est El Shaddai. Azaline est Elohim. Azaline est Yosona. Mais quand tu crois à Jésus-Christ, au côté de la lignée familiale, il y a Dieu. Au côté de la lignée royale, il y a Père. Amen. Donc tu es protégé par la maison de Dieu. Tu es protégé par la Nzambe. Tant que tu il y a les enfants. Et il y a qui? Il y a les fils. Tu es dans quelle lignée maintenant? Aux enfants, tous les fils. C'est les fils qui méritent l'héritage. Ce n'est pas l'enfant, c'est les fils qui méritent l'héritage. Il faut que les testateurs meurent pour que quoi? Le testament est en quoi? En exécution. Tu es plus que vainqueur. Kobanga les sous-soutés. Longola kobanga ozali na yango. Ata otikali yo moko. Na bitumbo zali na yango. Mais tu as un Dieu. Tu as un Père qui veille sur toi. Mutakosala lo kazalité. Même si ba yé 100 000, mutakosala lo kazalité. Ceux qui vont kela ba roi ba mona yango. Israël bana na Nzambe, alors qu'il fasse, il y a 180 000 bana na Nzambe ennemis. On va dire qu'il apporte naïe. Mais en une soirée, l'Esprit de Dieu est pété qui bango. Moulimo na Nzambe tindi ange moko. Ange wana aye a commis 180 000 Syriens. Nabutu moko. Bana na Nzambe, Dieu est capable d'anéantir ba ennemi no bazolukayo. L'Esprit de Dieu est capable. Il y a Kolongolayo dans Poutoulou, à Matisio.
L'Esprit de Dieu est capable. Il y a comme un signe, le corps de Joseph. L'Esprit de Dieu est capable de te donner un enfant, même à 65 ans, même à 70 ans. L'Esprit de Dieu est capable de te donner ton séjour, même si on suit un moté, même si ma personne va réger, ma personne sans réger. L'Esprit de Dieu est capable de te donner ça. Amen. L'Esprit de Dieu est capable de changer le langage de bateau. Seul l'Esprit de Dieu est capable. L'Esprit de Dieu n'aime que c'est ça qui est Massia. La Bible me dit que l'Esprit est qui t'a dit pour nous ressusciter le corps de Jésus-Christ. Si l'Esprit de Dieu est capable de ressusciter Jésus-Christ, donc l'Esprit de Dieu est capable de relonger la maladie héréditaire dans la vie. L'Esprit de Dieu est capable de relonger la même cancer dans la vie. L'Esprit de Dieu est capable, mais à une condition, que tu entres dans la lignée de fils. Ou comme fils, non. Quand on parle de fils, ils allaient nyoso. Est-ce que tu peux dire que je suis fils de Dieu maintenant? Je vais parler comme un fils maintenant. Un fils à Sengakate. Amen. Un fils à l'élagaté. Un fils à la lamenté. Un fils, quand il y a un problème, il se lève et il déclare. Amen. Il parle maintenant. Je parle comme un fils de Dieu. Oh, il y a je déclare maintenant. Amen. Pourquoi tu as la ligne de déclaration, tu dois être appelé fils. Parce que nous n'avons plus. Nous n'avons plus à avoir peur. Nous n'avons plus à avoir crainte. Mais chaque fois, passe boya, tu repères la gaba, et nous serons plus que vainqueurs par celui qui nous aime. Parce que nous avons un Dieu. Et ce Dieu-là, ce n'est pas n'importe qui. Ce Dieu-là, ce n'est pas ton cousin. Ce n'est pas ton oncle. Ce Dieu-là, c'est ton Père. Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Tu es plus que vainqueur dans la maladie. Tu es plus que vainqueur dans la crise aux animaux de Galengo. Même si le vaccin, il va checker poison la vaccin pour le battre. Mais comme toi, tu es fils, et que ça, le comme à côté. Parce que ton père a fait le bas de l'âme à commencer à tout. Attends, on peut faire un poison. Na kombo na Yesu. Et que ça, le loco, vaccin, on est pour ma vitamine pour la banane na Zambé. On dit, mi amour, tu déclares, avant de décréter la kombo na Yesu. Banane na Zambé. Un fils parle dans la déclaration. Parce qu'un fils a l'héritage. Un fils a l'héritage. Un fils revendique les droits par la parole de Dieu. Quand il y a un démon qui se lève contre toi, comme toi tu es un fils de Dieu, tu vas te lever. On le dit maintenant, au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. C'est-à-dire qu'on parlait comme un fils de Dieu. Amen. Maintenant je vais lui parler comme un fils de Dieu. Amen. Un fils parle avec autorité. Un fils parle avec charisme. Un fils parle avec dynamisme. Un fils parle avec grandeur. Parce qu'il sait que je suis un fils. Nous sommes plus que vainqueurs. Par celui qui les a aimés. Romains chapitre 8, verset 37. Imposer doctrine, grandeur. Doctrine et christianisme, c'est quoi? C'est la paternité de Dieu et ses fils. Voilà le christianisme. Voilà la maturité. Le lot atteindre la maturité. Amen. Et c'est quoi ça? Atteindre maturité. Le moi, moana. Koma mukolo. Koma fils. Yebete ozali na nzambe. Mokile yebete ozalaka na nzambe. Tembakanze momoko boye bana na nzambe. Nazali na kobanga zero. Pona yebi kombo na Yesu. Nazali na somo nzero. Pona yebi nguya na Yesu. Amen. Okobanga nani? Nani akotungisa yo? Nani akobeta yo? Tango mutu akozo yo kobeta yo déjà. Azobanga déjà. Pour dire que ça c'est un fils. Amen libota. Satan azare longi mabe pona nini? Bobi pona nini? Pona kobangisa bato. Ezaka nango longo mususu te. Parce que mutu longi mabe ka na bangisa. Reza moko te. So mutu longi mabe akoti abisa no tosala nini? Boki matin. Amen. Satan azaka bongo.
Attends, tu vas grimace. Abi, voilà sa fils. Pour la banque, ça y est, il faut une salle à boire. Même à la Zambie, mais tant que vous moi je suis le fils, amen. Je prends autorité maintenant sur le monde à ténèbres. Je prends autorité maintenant sur la sorcellerie. Je prends autorité maintenant contre tout ennemi, amen. Parce que je suis un fils de Dieu. Amen. Bota, quand on a pour les binoniers, ça, banana zambe, amen. Ouais, pas moi, mais amen. Ouais, vous allez dans les réseaux sociaux, amen. Alléluia. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es un fils de Dieu. Voilà pourquoi tu es non seulement vainqueur, tu es plus qu'un vainqueur. Parce qu'un vainqueur a gagné un combat moko. Mais toi, tu es plus qu'un vainqueur parce que tu vas gagner beaucoup de combats. Sur la croix, tout a été déjà accompli. Ok, moi? Kolo apambola bino, bomon samaloba o na kata misala, boboto, bolingo, bosembo, na kombo la Yesu Masia. Santo. Yawale kina kuya tato za koza lipo za la seko. Santo. Yawale kina kuya tato za koza lipo za la seko. Santo. Yawale kina kuya tata ozalaki ozalipe okoza la seko. Amen ingoma. Amen. Boboto bolingo bosemo na kombo na Yesu. Est-ce que c'est ngezali? Mutunyoso azala nelsembo pona kuyamba maluba na Kristo. Boyoki toli onkolo Yesu Masia ayeli binu mokoma lelo. Bande kifo koyebete na kati na mokili. Baras babe bamona kangu ipele. Okuti mpembe, okuti mwindu, okuti jaune, okuti vert, okuti chocolat. Mais pas dans Nzambe za bongote. Et pas dans Nzambe na kati na mokili. Ba race za kaka mibale. Race ya baeli, ya ba ponami. Na race de vipère. Race ya ba ponami, yango ba bengi yango race de vainqueur. Race ya ba vipère za banane, bantaba. Race ya baeli ezali ba meme. Or ya lobi na kati na makoma santo ete na tindi binu na kati na mokili lokola ba meme na kati na bankoi. Atindi binu na kati na mokili lokola ba meme na kati na bankoi. Eza lokola yo fandi awa na simankoi, pembeni nkoi, kuna mkoi, liboso nkoi. Mebandeko, soko zana mutu ako sauver yo te, alors les amba bakona yo. Yango moni nkola lo bakabutu lokola moi, mundi mina kati na mokili. Aza lokola nyama ako bomo na abattoir. Donc mutu yo bazolengela ye po babuma ye na kati na abattoir. Po akote na kati na mikakatano, akote na kati na souffrance. Ntina lobi atindi bino awa nanse lokola ba meme na kati na bankoi bazingeli bino mukile mobimba na famille epai na balabala epai nesika misala epai bipanos bosoko tamle epai bayini bazali me pointe mundimi alonga il faut azala na Yesu Masia soki lelo zako bianga ma chrétien ozo bianga ma mundimi Ezapo na makasi lote, ezapo na Yesu Masia, ezapo na nouvelle alliance. Oh Yesu Masia asali na kati na yo mundimi. Mais alliance ezani, alliance eza pacte, alliance eza contrat, alliance eza testament. Tano yo kondimela Yesu Kristu mo konsipe mo bigisi na yo. O signé un contrat na ye et azala mobateli na yo azala musungi na yo azala no butulo kola moy akenge na yo mabe moko ekote na yo te soki mutasana Jésus Christ alors bankoyi bakonyokola ye bankoyi bakoboma ye akozala na kati na kimia te mundimi fo ye bakete ndenge ozana kati na mokili ozana bitumba na famille epai na ndako epai na bisika ndenge na ndenge epai soko zana Christ te okeresir te mais soko zana Jésus Christ okolonga yagonkola lobi muyenge bene azalaka na makambo mingi ya mpasi
Menzamba sala nini alongi sakena yango nyonso. Force note, force bobuki pana Jésus Christ. Masi azo senga na mutu nyonso polonga bitumba oyo simba Yesu. Tambola na ye. Wumena na kati na ye okolonga mopepe ninganaka miango ezalaka ndenge nini Yesu Christ akolongisa yo. Et puis bandeko bandi bifo baye bakete vraie bénédiction. Ezaka kozwa mbongo te. Ezaka kobota te. Ezaka kozwa mosala te. Ya lobi na kati la Bible alobi yango kwelele. Soki bozali konyokoma mpona justice boza béni. Boza ere. Boza na kati la kimia. Muntu aza konyokoma mpona justice. Muntu aza konyokoma mpona Yesu Masia. Aza mutu oyo apambwami. Ona mukili ya lelo bato bazo tambola na kati na Christ baza bato ya kobwakama. Bato bazo tambola na bosembo baza bato ya koyinana. Bato bazo kotambola na kati na Christ baza bato ya kobomana. Talaka banana bandeko na bini nyonso basimba Christ batambola na ye. Bamusu bakufa bamartir, bamusu banyokola bango, bamusu batiola bango. Masia Yesu alobi ete ezande bénédiction pour na binu bampate. Kako mundima zako nyokoma pour na justice, pour na bosembo, pour na kotambola na Christ, ezali pamboli pour na yo. Lot lokola azalaka mutu bosembo, motema ne bandaki ko tourmenter mutu lokola moi. Ndege amonaki mokili makambo bazo sala, ndege bazo tambola, ndege bazo tuka, ndege bazo tiola, makambo bazo kosala. Motema nde ezalaki tourmenté mpona yango. Yango mpe eloko Christ azosenga mpona bandimi. Alobi nini? Ata eza bongo bobanga bango te. Mitema na bino mpe ezala trouble te. Amen lingomba. Amen. Oyebi motema mutu ezalaka fragile. Ili bendete. Motema mutu kokozoka na mwela kwa moke. Motema mutu kokozoka na nzala. Motema mutu kokozoka na mpasi. Motema mutu kokozoka na maladi. Motema mutu kokozoka na souffrance que oyo yebile musuni yongo motema ezoki ale mutu apendi. Masia yela lobi ete mitema na bino etroublé te. Pebo banga te. Ko banga eza kozanga kondima. Mitema ko troublé eza kozanga kondima. Or, ce qui mutu andimeli Yesu Christ, mutu wana azali na assurance. Boyebi assurance. Bozalaka na mutuka, soko ozotambola na mutuka, okozwa assurance. Soki pina mutuka ebebi, est-ce okozwa na souci? Non, parce que oyebi koza assuré, okozwa mutu nini mususu, okozwa pe pina mususu. Ye mukola za kosengete, mitema na bino, misala troublé te, parce que mitema bani troublé. Na basusi ya mokili, na makambo eza koleka, na makambo modele na modele. Yango ayebisi bino ete, bino bokoko za na vision lokola bato ya mokili te, parce que bino bozali assuré. Kuna bazonzo assurance vie, bakufa gani? Mutu azwi assurance mpe akufi. Me awa na kati na Kristo, oza na assurance oyo ete, ata lelo eyeli yo mabe, okolala mpongi, oseki oke na mboka na nzambe. Yango masi azosenge mpona bandimi. Kobanga ezala te, mitema etumbolama te. Parce que Yesu masi azali. Boza na contrat monene na ye. Akokosundula mutu moko te, akokotika mutu moko te. Bamate yosokosogo ya pourquoi? Parce que bandimi bele bazosupporte mpasi te. Pona bandimi, pona bango asoka azangi mbongo, azamodi. Soki azangi ndako azamodi. Soki abeli nzamba za lisusu te. Non. Muntu aza konyokoma mpona Christ ezali pamboli. Esengo na bino ezala kaka teke non. Soki ozwi mwana osepeli non. Esengo na yo mondimi mpe ezalaka osouffrir mpona Yesu Christ. Onyokoma mpona kombo na ye. Mais otelemi ngwi, opengwi te, obougie te. Seigneur akosunga yo, mpe akolongisunga nyonso, mpe akopambola yo. Onyonso akoyaki telema.
ayebisaki bandeko na bino ete bozala na kati na ngai po ete na kati na ngai kimia ezali bokolenga na baboloko bokolenga na konyokwama bokosufrir boyika mpiko nga nalongi mokili lokola yesu masiya alonga mokili yo oza mwana na ye ozotambola na matambe na ye modele eza ye olonga te olonga te okolonga mutu na mutu kamata ndenge olandaka kristo kamatala ndenge otelemi liboso na yesu masiya oza na position nini zongela ye tala même message oyo yesu kristo atinda na cette église lelo nyonso aza koyebisa bango mpo na molongi mpo na molongi mpo na molongi na kopesa eboye mpo na molongi na kosala eboye mpo na molongi na kokelene eboye mpo na molongi ya kozala boye mais mpo ete moto alonga il faut zala na jésus-christ sans jésus-christ okosala rien bandeko sa yesu masiya okokosala eloko te pour réussir na baprojet na yo na makambo na yo il faut toujours associer Yesu Christ. Siko tala niveau ya kondima na yo tala ndenge telemi eloko nini yango etangwisi yo na Christ eloko nini epengwisi yo okomi mosika na Yesu masiya mpona nini ata ndenge mokili ozolinga na boye wana eza bango baza na mokili mais position ya bandimi ekokozala ndenge wana te lelo eza na bandimi ebele meme mpona boye awa azobanga abianga soki nake kuna namoni bamalade ye makasi mais bamalade oyo bini bozozwa kuna eza na eglise te tala banda bamipepe ebanda mpona kolakisa bino ete yesu kristo atikaka bana ne te nana bebi personne nana bungi personne mais na libanda kuna bakei combien moko na moko telema liboso na kristo landa ye butu lokola moi mipesa epai na ye yesu masiya akotika te akosunga moto nyonso ye alobi aza mobateli malamu atikaka bana ne te alalaka mpe pongi te ntango yo olalaka pongi yesu masiya azosala boni azobatela yo to na butu na moi aza pene na yo kobungisa ye te yango nkolo alobaka vraie bénédiction eza koyeba jésus christ atonaki pierre kuna bazoloba na za nani o kuna aloba eli o kuna aloba jean baptiste aye kotuna bayekoli aye kotuna pierre bongo mpona bino bayekoli bozoloba na za nani pierre alobaki yo ozali emmanuel mwana na nzambe maloba nkolo ezalaki nini oza beni donc opangwami koyeba yesu masiya bandeko eza bénédiction yango alobi soki moto alingi komikumisa na mayele no te na bozwi na yo te na biloko ya mokili te mikumisa na intelligence mpe na koyeba nzambe soki oza na yesu bandeko oza na esengo zanga kolia azala na yesu zanga libala azala na yesu zanga mokanda yesu masiya azala na kati na yo akotika yo te akosunga yo oyo nyonso akweyisa ye kondima na ye zongi epa na kristo ye akosaka te tala banda tiliti akosa nani akosaka te soki ye alobi ezalaka bongo mais il faut bandi bazala na patience bandimi eloko ezokoma bandimi eza nini mondimi alingi soki aye lelo kaka lelo nkolo apesa ye kaka lelo asengi lelo nkolo apesa ye kaka lelo soki azwi te alors kondimi ekoyi ye eza nzambe te mais non masi azanga na nkisi te ake kaka lelo apesa yo kaka lelo mpe à la fin de compte alors okei oyebi na église bato bayaka ye kaka lelo azwi kaka lelo balandaka te milimo na bango ekufaka nzambe aza moto oyo alambaka motu apreparaka motu ese na kolatala olobi ni kozolata na bankingo lelo mpo monango or ekomi kitoko bino oyebi mosala esalemi na kati eza mosala mokolo moko te batimola yango epai eleka na izine epai basokola yango epai tala nyonso wana mpo na nini mpo ete ebonga lelo babenga yango ordre alati ndenge mpe nzambe asalela kati na motu moko na moko zala patient liboso na yesu masiya zala na kondima ete nzambe azali soki alaka yo okozwa yango ye alobi tout est possible epana impossibilité ezalaka te
yango babengaka nzambe parce que asalaka bamakambo oyo moto ya mokili akosala yango te. Amen ngomba. Bino boza bana molimo bobotami na kondima ya Abraham. Mais bolanda mpe ndenge Abraham atambolaki oyo babengi koko ya kondima. Tala babeta balekaki, tala souffrance amonaki, mais azalaki toujours na confiance en nzambe na ye ke nzambe akosaka te akopesa. Abota na mbula combien masi ayobela bino butu lokola boyi naki mukolo donc nzoto tu esi ebeba mwasi kuna mpe double ménopausée mais po nzambe alakisa na bato ete ye aza nzambe ye akosaka te ye asalaka opération ye apetola mpe asunga ye malade nini na nzoto no nzambe akokolongola yango te ye alobi aza le plus grand médecin ye atretaka sankisi santonga tala ndenge ozokɔta mabonde nzambe azopetola mpe azolongola makambo nyonso. Donc mutu moko abangisa bino te ye alobi soki nzambe aza mpona biso nani akotelemela biso personne. Mokolo mosusu molimo na nzambe oyebisa bino awa oyebi na Kisasa na Kasabobo babandaki kobokola bangulu kuna na Kasabobo. Bato mokili bafanda nie te tanga pillage alors bango bakoti na kati ya kaza bakoki kopie ngulu bakenda balamba balia te ngulu bolulu ti bayi kozongisa yango basakanaka na eloko ya nzambe te bino boza presque yango. Yalobi il a traversé les cieux ti akiti awa po asomba ye to bozali eloko na ye ozanda na ye eloko ya mutu yo kosakana nango koma tala kaka eloko non yo mutu na mosuni mutu yo kosakana na eloko na yo to voiture na yo akozala ndenge nini bongo mutu aza mbate na Yesu Masia yo sakana na ye nzambe akotika yo akotika te moko na moko kangama na liloba kangama na Christ mipese epai na ye sepela pe osouffrir pour la Jésus-Christ. Mais la loi chrétienne yo sakala ba mona mpasi. Nzela liloba na nzambe se bino boloba ke ça mpasi pe nzambe kaka serote nzambe mpasi pe minyo kwa. Mais na personne nzambe ko pesa croix pe tolonga yango moni soki mundimi alali pongi azongi na mboka na nzambe ezalaka fete moko monene pour passer alongi aleki na beta aleki na ba difficulté awanga nzambe te apenguti moko na moko azala bongo Yesu Christ akotika te akosunga ye boyebi makabisho me bakoko lobela bino mpona ye te tala betango alekaki tala souffrance azalaki nango me lokola agardaki nzambe kaka ti nzambe alongisaki yo mpe nzambe akolongisa yo donc mutu na mutu kangama na liloba kangama na Seigneur tika kobanga mipese epai na ye. Jésus Christ aza grand maître. Donc Jésus Christ aleki na nganga na magicien na ndoki yango moni même bademo bayebi ke Jésus Christ aza nzambe soki bamoni ye basalaka nini bazo trembler mutu aza na Yesu Masia na nzoto na ye ozotambola na molimo na nzambe elongi ne ezongenga soki ndoki amoni yo akokima akoyoka somo mutu na mutu kangama na liloba mipesa na kata na Christ yikampiko ata souffrance ezali kobanga ezala te Yesu Christ azali azobatela bino aza kosunga bino aza kosala na kati na bino butu lokola moi ye akosaka te. Donc soki omipesa epai na ye akobimisa opuleli akobongisa yo akopambola yo ye alokotaka na mputulu atongole likolo soki omipesa epai na ye oyo nyonso ayoki maloba na nzambe abatela yango boboto na kombo na ye. Santo, Santo, Santo. Yahweh nzambe tata mozwi na ngwana stato zali kozali mpo kozala seko. Santo, Santo, Santo. Yahweh nzambe tata mozwi na nguya nyonso tata ozali kozali mpo kozala seko. Santo, Santo, Santo. Yahweh nzambe tata mozwi na nguya nyonso tata yo ozalaki ozali mpe okozala seko na seko. Alléluia. Alléluia. Louez l'Éternel. Mon âme loue l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que j'y vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas aux grands offices de l'homme qui ne peuvent sauver.
L'air souffle sans vent et il rentre dans la terre. En ces mêmes jours, leurs desseins périssent. Heureux c'est lui qui pousse le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel son Dieu. Il a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Il garde sa fidélité à toujours. Il fait droit aux opprimés. Il donne du pain aux affamés. L'Éternel délivre les captifs. L'Éternel ouvre les yeux des aveugles. L'Éternel redresse ceux qui sont courbés. L'Éternel aime les justes. L'Éternel protège les étrangers. Il soutient l'orphelin et la veuve. Mais il renverse la voie des méchants. L'Éternel règne éternellement. Ton Dieu au Sion subit d'âge en âge. Louez l'Éternel. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe tata mosinwa tata yo zali kozali pe okozala seko na seko. Disciple Dieu donné zongisa matondi na sima ya mateya pe ya pe mkoma lelo. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen. Yesu Kristo. Nikusikia kupesa soma kasi ya kutenda Yesu na sina moyo mkono leo. Amen. Yesu Masia, merci mingi na kwa siku pesa leo wakati na bana yo. Amen Seigneur. Sunu tata mama oyo wewe bana kuzo sika kati na mitema na bana na yo. Au bazalaki na mbangi, au bazalaki na ber, kolo ya solo mama oyo wewe kota kati na bango. Wewe bana kufortifier bango, et bana kupesa bango susu courage. Baeba koeba ete yonda zali nzambe yonda mutosalaka nyonso eloko moko elekelaka yo ezali te tata nazala esengo eloba osi kopesa mokolo lelo ete bana na yo bakotia yango na misala mpe bakomona bikamwa na yo kati na lobota na bango kati na misala na bango kati na nyonso oyo bakosimba ntango bakotia komona yo liboso nkolo Yesu Masiya yo kobimonisa na yo tata mingi akosenga ezali kasi mpe ezali mokuse nkolo Yesu Masiya na tiki docteur na yo pambola mkono lelo kona hotel bana nkolo na tiki liso na yo prophète na yo tata oyo pesa ki mkono lelo kona koleni sabana nkolo ya solo we bana kopambola bango ikolo ko ya nkolo we bana nkolo ya bango lisusu ya mingi po ba ba kolesa libota Yesu kumiso kwa matoza ni mkono tata na tiki le reste ya journée ko na maboko na yo kuzoma ya moko na moko pa na maboko na yo tata we bana kobatela biso kimya na yo Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Mozalisi ya likolo na se ya wana bibili okumisa mosanjo la ma. Batonde pa na nkombo na nkolo Yesu Masiya. Bateli moko na moko ko bande matia kino suka na yango. Moko na moko yo kingo amonisa na misala mwana na nzambe. Pambola ba omo basala otombo na yo. O atozo misama toni pambola bango lokola mwana na nzambe. Tikete ngolu boboto na yo mela kata msoni beleke maseko. Amen. Amen. Boto olingo bosembo na kombo na Yesu. Amen. Libota na Yesu Masiya. Betela Yesu na yo maboko esika bozali. Amen. Libota na Yesu moko na moko ayoki malumo moko malelo. Monisa yango la kate misa. Oete nkolo aye kopesa yo liloba oyo leki maloba nyonso na mokoma lelo. Amen. Aye ko rappeler yo ete ye azali nani? Azali tata. Amen. Qu'il est ton père. Tant vous allez kobunga aye ko rappeler mais tu es plus que vainqueur. Tu l'as oublié que tu es plus que vainqueur. Les autres moto abungisi 100 €. Moto mo rappeler mais tu es millionnaire. Amen bana na nzambe. Donc ala ndasu makamwana te ko kango banga maladie ko banga défi problème ozali nango soki moke ya mwana lité moko manelo moko na moko akini ko méditer yango ezalaki na mokanda na Romains chapitre 8 verset 37. Amen bana na nzambe. Romains chapitre 8 verset 37 moko na moko a méditer yango sur malamu na ndako otanga yango na kati na kimia kolo apambola bino nyonso apambola mi aloba amen. Amen libota. Mokete kolo apambola bino boboto bolingo bosembo na kombo na Yesu. Programme ya semaine bana na nzambe mulimo na nzambe kati na chef spirituel représentant légal de l'église ici komona ete satana ayangi miango makasi amen bana na nzambe pona ko yiba lipamboli ya bana na nzambe oyo ye na 2021 oyo pote ani ozali année ya couronnement de gloire ondimi yango.
O moko na moko za couronner la gloire na bomoi na ye. Mais mabe satan na moni yango. Ameba na Nzambe. Kasatiki ba oku na ete. Molimo na Nzambe asiko pesa mabondeli na kati na église na mwana na Nzambe bobimba. Mabondeli wana ekosalema bana na Nzambe semaine mobimba. Bokolanda ba programme nyonso na kati na ba forum ya WhatsApp pe na page ya Facebook moko na moko. Prière ekosalema matin soir. Moko azanga te. Ameba na Nzambe. Na bitumba ya satana. Kola pesa biso makasi biso tosala nini? Telema. Ameba na Nzambe. Yango na telema bana na Nzambe. Programme ezali koleka. Yango wana moko na moko ala ndengo malamu. Mabondeli ekozana 5h à partir ya lundi ti vendredi. 5h à 6h le kola momesano. Peine à 18h à 19h wana ekobana mardi kilo vendredi. Amen ibota. Toujours na ligne ya conférence. Et puis dimanche qu'il te zali toujours na ligne ya Facebook na ngonga ya 12h. Mouton soit la brancher à la néro malamu. Et koleka en boucle pour être mouton soit à la présent dans cadre d'un programme de prière. Bah droit Seigneur moko na moko ayibidenge ni de pesamaka. Bah droit ya Seigneur oh et pesamaka dit cotisation loyer pe maike makamondenge na ndiko offrande yo na numéro ya banque boyebi yango to koya na cadre ndako na Nzambe ko déposer yango. Kolo apambola bino so apambo mi azali awa alo ba amen. Le ba niso amen. Tokola yesu mongongo amen. Le ba amen voisin yo kapasi amen. Amen. Ubongo bolingo bosembo na kombo na Yesu Masia. Maïke zali soki mokete, tozali ko clôturer prière na biso bokoma lelo, tokotele mabongo na kombo na Yesu. Santo, santo, santo. Yawale kina kuya tato zali kozali pako la seko. Santo, santo, santo. Yawale kina kuya tato zali kozali pako la seko. Santo, santo, santo. Yawale kina kuya tato zali pako la seko. Akuru Yesu molimo ambino zana kuya tia kotele mananzile kote molimo te santo. Pima! Pima! Kime na komo na Yesu. Na komo na Yesu masia mona nzana na bilio kota mona bilio kezaki biso mituka na komo na Yesu ba tram ba metro. Pizama! Pizama! Autosengi tetikete molimo santo na komona Yesu akokisa na libondeli o masia ezalaki biso ete tata na biso oyo ya likolo komona yo ezala bule bokonzi na yo eya mokano na yo esalema na se lokola na likolo pesa biso kwanga ekoki lelo limbisa biso nyongo na biso pela moko tolibisi bango na nyongo na biso kamba biso kati na komeka mate kasi libisa biso mabe amen tata mapambo lelo akene libota na yo momela na bango lelo lobi libela kino waseko amen amen boboto bolingo bosemo na kombo na Yesu Masia. Nzambe na ngolo. Oh Seigneur, alepa na nani mobikisi na bato na se na mokibuleli kombo na yo oyo yawe na biso nkolo